Ko tokomi na ngonga na biso ya 15 heures, ngonga na biso oyo tosalaka vraiment prière ya intercession, toyebaka kobondela mpona bandeko na biso, mpona mabota na biso eh. Ngonga oyo ya 15 heures eza ngonga oyo to intercedaka mpona bato, tosalaka intercession na biso kobondela mpona bato, mpona mokili mobimba, mpona mabota na biso. En tout cas eza ngonga oyo ya 15 heures oyo tomibosanaka mpo ete tobondela mpo na bandeko mosusu, lolenge Bible elobi ete tobondela mpo na bandeko na biso. Yango ngonga oyo ya 15 heures, ndeko nyonso esika ozolanda ngai, yo oyo okoti ba prière oyo tozosala mabondeli na biso ya 7 jours oyo toza nango lelo, toza je crois na 4e jour nango. Donc na 15 heures oyo tokobondela, yeba na kobondela mpona bato nyonso oyo ozobondela mpona bango. Tokobondela mpe mpona mokili mobimba, tobondela mpona mboka Congo, mpona makambo nyonso katikati na mokili oyo. Yango wana tokokende kotia na nzembo na biso, toyemba, après tobanda prière na biso. Ndeko, esika oyo ya libongama, zwa position na yo ya prière oyo ndenge tokosala. Alleluya. Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu mingi. Bolingo, bolingo. Wana bandeko tosili koyemba, tokende na kopambola Nzambe oyo asali nga na ngolu tokóma na ngonga oyo ya 15 heures. Mingi balamukaki na ntongo, bakomaki mpe na 12 heures, mais na 15 heures oyo bakomi te. Mais ngai na yo tokomi na 15 heures oyo, tokopesa Nzambe wana merci. Nzambe oyo azalaki na biso kobanda premier jour, deuxième jour, troisième jour ya baprière, oyo akomisi biso mpe na quatrième jour, topambola ye, toyeba na ye, ye nde aza malamu mingi, mpo ete ye nde moto azolisa biso na molimo. Yango tozozwa mpe nzoto makasi. Soki alisaki biso na molimo te, ngai no tokokaki kozwa nzoto makasi oyo toza nango te. Yango tokoki kopesa ye merci mpona misala na ye ya kokamwa, mpona nyonso azosala kati na bomoi na biso kobanda tobandaki baprière oyo kino lelo. Toyebisa Nzambe ete topesi yo merci mpona oyo tozomona na oyo tozomona te. Nkolo, ozwa na yo lokumu. Topamboli Nzambe, topesi ye merci. Alleluya. Na nkombo Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu. Nkolo na bomoi, Papa, toye epai na yo, Nkolo, kopesa yo merci. Nkolo, topesi yo merci mpona nyonso ozosala kati na bomoi na biso, Papa, kati na bomoi ya ndeko moko na moko akotaki jeûne oyo. Papa, topesi yo merci, Seigneur, po tozosalela biso ya minene kokamwa. Kumama, sanjolama, netolama na yo, Papa. Oyo oza Nzambe na biso, Papa, ozobatela biso, Papa, ozopesa biso makasi ntango tozolemba, Papa. Yango toyei kopambola yo, Nkolo, toyei kopesa yo merci. Toza bareconnaissant liboso na yo, Papa, na nyonso ozosala na nzela baprière oyo kobanda tobandaki kino sikoyo, Papa. Oyo toomona na oyo toomona te, Nkolo, yo ozosalela biso. Yango toyei kopambola yo, toyei konetola yo, le roi le roi, toyei kokumisa yo, mokonzi na bakonzi. Kumama, sanjolama na yo, Papa. Oza Nzambe na biso, ozotika biso te, Papa. Etumba ezotelema, Papa, yo ozobundela, ozotinda armée céleste na yo, Papa, mpona koyeba kobundela biso. Papa, topesi yo merci. merci, merci mpo na nyonso. Merci Seigneur, merci mpo na oyo ozosala Nkolo. Topesi yo merci Seigneur, oza malamu mingi Papa, ozo ko épargner biso na ba attaque nyonso oyo ekoki koyela biso Papa. Yango toyei kopambola yo, toyei kokumisa yo, zwa na yo lokumu lelo, lobi mpe libela na libela. Oza Nzambe, obongi na lokumu, obongi na masanjoli Papa, kumama, sanjolama, oza Nzambe. Oza Nzambe, Mokonzi na nguya nyonso, libanga na talo, le lion de la tribu de Juda, Alpha pe Omega, kumama, sanzolama na yo Papa, na nyonso ozosala kati na biso, topesi yo merci. Alleluia, alleluia. Wana toke kosenga bolimbisi epai ya Nzambe na biso. Nzambe alimbisa biso na oyo nyonso tosalaki, oyo toyebi na oyo toyebi te, na oyo tokanisaki. Ba pensees na biso esumukaka, misu na biso esumukaka, minoko na biso lè tozoloba esumukaka. Yango wana tosenga Nzambe bolimbisi, alimbisa biso na mabunga nyonso toyebi na oyo toyebi te. Ndeko, soki oyebi ke eloko moko olobaki, eloko moko ezomata yo na motema, ozo sentir ke esika oyo ndenge nalobelaki Nzambe asepeli na yango te, kende kosenga Nzambe bolimbisi, tanga lisumu oyo ozo reconnaitre. Tanga lisumu oyo ozo reconnaitre ke okweyaki place wana. Nzambe wana aza Nzambe ya mawa, akolimbisa yo. Yango tokobondela, tosenga Nzambe alimbisa biso na mabunga na biso nyonso. Oyo ozoyeba, tanga yango. Oyo ozoyeba te, loba alimbisa yo na oyo oyebi na oyo oyebi te. Nzambe wana alimbisa, po ete ye ayokaka na ye libondeli ya bato ya masumu te. Yango wana tosenga bolimbisi, tosenga mawa na ye. Yebisa ye, Nzambe, yokela nga mawa. Ayokela yo mawa. Nzambe ayokela biso mawa. Toza katikati na mokili oyo ya masumu, tozo vivre. Biso toza bato ya masumu te, mpo lisumu eza kati na biso te. Mais monguna Satana aza kaka wana mpo na koluka kaka kokweyisa biso, kobetisaka biso mabaku. Mais Nzambe na biso mpe abi, lere nyonso okweyi, fo telema, pupula mabele, telema. Donc lere nyonso o reconnaitre ke osalaki mabe, yaka, zonga epai na ye, senga mawa na ye likolo na ye, ye wana akoyokela yo mawa, akolimbisa. Yango tokosenga Nzambe alimbisa biso na mabunga nyonso tobondeli. Alleluia. O Nkolo, toye liboso na yo, toye liboso na yo Nkolo na bomoi, toye Papa kosenga bolimbisi, toye kosenga bolimbisi epai na yo Papa. Limbisa mabunga na biso Papa, limbisa biso na oyo tolobaki na oyo tolobaki te Papa, na oyo tosali na oyo tosali te, limbisa na oyo tozoyeba na oyo toyeba te, limbisa Papa. Oza na nguya kolimbisa masumu Nkolo, oza na nguya kolimbisa masumu Papa, limbisa biso Papa na ndenge tosili kosolola na esika oyo Papa, soki tobimaki na presence na Nkolo, limbisa biso Papa, limbisa, limbisa, limbisa. Oza na nguya kolimbisa masumu Papa, limbisa biso Nkolo Papa na ndenge tosololi kati na esika oyo Papa, soki tosololi tobimaki libanda presence na yo Papa, zongisa biso na presence na yo Nkolo, zongisa biso na presence na yo Papa. Mona mpe mwana na yo moko na moko esika azali Papa, soki abimaki na presence na yo Papa, zongisa ye, zongisa ye na presence na yo Papa. Limbisa, limbisa mabunga nyonso Papa, oza na nguya kolimbisa masumu Papa. Yango toye epai na yo Papa, kotala masumu na biso te, longola miso na yo na masumu na biso Papa. Tala, tala mwana oyo Yesu Masiya Papa, oyo akufaki na ekulusu mpo na masumu na biso, oyo amemaki masumu na biso na ekulusu Papa. Tala ye Papa, tala kufa na ye ya soni na ekulusu Papa, azwaki esika na nga Papa. Yango wana Nkolo limbisa, yokela ngai mawa, yokela ngai mawa Papa, yokela ndeko moko na moko mawa Papa, ye yokela bana no nyonso Papa mawa, bao nyonso bakoti mabondeli o Papa, yokela bango mawa, limbisa mabunga na bango Papa, limbisa Seigneur, oza Nzambe, oza na nguya kolimbisa masumu Nkolo, nguya kolimbisa masumu epesameli yo Papa, yo nde oza na nguya kolimbisa, limbisa biso Papa, limbisa Papa, oza Nzambe Papa, tosengi bolimbisi epai na yo Nkolo, yoka biso maa Papa, oza Nzambe na biso. Alleluia. Wana tokoyemba nzembo moko po ete tokende kobelela makila na Yesu Masiya. Tokoyemba nzembo moko, aleluya. Makila, makila, makila ma Yesu. Makila, makila, makila ma Yesu. Makila ma lobiko, Alleluia. Makila ma lobiko, Alleluia. Makila, makila, makila ma Yesu. Makila, makila, makila ma Yesu. Makila ma lobiko, Alleluia. Makila ma lobiko, Alleluia. Tokoyemba, tokoyemba, tokoyemba na Yesu. Tokoyemba, tokoyemba, tokoyemba na Yesu. Tokoyemba, Alleluia, Alleluia. Tokoyemba, Alleluia, Alleluia. Makila, makila, makila ma Yesu. Makila, makila, makila ma Yesu. Makila ma lobiko, Alleluia. Makila ma lobiko, Alleluia. Makila, makila, makila ma Yesu. Makila, makila, makila ma Yesu. Makila ma lobiko, Alleluia. Makila ma lobiko, Alleluia. Alleluia. Wana tokoyeba na kosenga makila na Yesu Masiya epetola biso. Nde tosengi bolimbisi, tosenga makila na Yesu esukola biso, e justifier biso, e sanctifier biso, makila oyo esombaki biso na ekulusu. Yango wana tokoyeba na kosenga makila na Yesu Masiya epetola biso, corps, ame, esprit na biso epetolama, tozala peto liboso na ye, mpo ete ye alingi oyo akoya liboso na ye. Nde tozoya na prière oyo, faut azala peto lolenge ye moko aza peto. Yango tosenga makila na Yesu Masiya oyo epetolaka, oyo esukolaka, oyo elongolaka nyonso ba consequences nyonso ya masumu, epetola biso, effacer ba consequences ya masumu na bomoi na biso. Tobeleli makila na Yesu Masiya, tobondeli esukola biso mobimba na biso epetolama. Tobondeli, alleluia. O Seigneur, tobondela na kombo na Yesu Masiya mpe na nguya na Molimo Santu, na kombo na bino misato ya bule, Papa, Mwana, Molimo Santu. Nkolo, tobeli makila na makila na Papa, makila oyo esopanaki na ngomba na Golgotha, makila na yo epetola biso, makila na yo esukola biso Papa, makila na yo Papa, makila na yo Papa, makila na yo Papa, elongola masumu na nga, elongola masumu na nga, ejustifier nga Papa, esanctifier nga Papa, epetolama, elongolama epetolama, bana Nzambe nyonso Papa bapetolama na makila na yo. Bandeko nyonso baosala mabondeli oyo Papa, petola petola bango na makila na yo, petola bana na yo na makila na yo Papa. Ndeko nyonso akoti mabondeli oyo na 15 oyo Papa, sukula mobimba na ye, longola ba consequences ya masumu, longola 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 Papa, makila na yo Papa epetola esukola Papa, bana na yo basukwama complètement Papa, bana na yo basukwama Papa, po ete oza Nzambe, oza na nguya ya kosukola bana na yo Papa, sukola bana na yo na makila, longola masumu ya bana na yo, longola longola masumu nyonso ya bana na yo Papa, bana na yo bazala peto, oza Nzambe mosungi ya kokamwa, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, alpha omega, nkolo na bankolo, oza Nzambe, nkolo na bibele, ezali yo Papa, mosusu te, o Seigneur, o Nzambe, tosengi Papa, sukola bana na yo Papa, na makila na Yesu Masiya, sukola bana na yo na makila na Yesu, makila na Yesu epetola bana na yo. Alleluia. Amen, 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 amen. Na komba Tata, Mwana pe ya Molimo Santu, wana toke kotanga na psaume 51 une fois po ete Nkolo ayoka biso. Na psaume oyo tosili kosenga bolimbisi deja, toyebi ete Nkolo ayoki biso, tokosenga su bolimbisi na nzela na psaume 51. Nkolo ayoka biso. Ndeko nyonso esika yali afongola psaume 51, atanga yango, oyo pe akofongola te ayoka nga ndenge nazotanga yango, aloba amen amen po ete ekokisama na bomoi na ye. Tobondeli na nzela na psaume 51 na kombo ya Tata, Mwana pe ya Molimo Santu. O Nzambe, ozali motema boboto, yokela biso mawa. Yo ozali motema mawa, longwa masumu na biso. Sukola biso mpenza mobimba, mabe na biso elongwa. Komisa biso mitema pembe, masumu na biso esila. Soki tondimi ete tosali mabe, tozali kokanisa masumu na biso ntango nyonso. Tosali masumu epai na yo kaka epai na yo moko. Tomemi ngambo na miso na yo. Makambo oyo olobaka elakisaka tozali bosembo. Ntango nyonso okataka makambo na ndenge ekoki. Biso tobotama bato ya mabe banda na mabumu ya bamama na biso. Kasi olingaka makambo ya solo ezala na mitema ya bato. Ata tozali na molili, opesaka biso mayele. Longola biso masumu tokoma peto. Sukola biso tokoma mitema pembe mpenza. Yo moto obukaki biso mikuwa, sala te toyemba lisusu na esengo. Tobinela yo esika moko na bato na yo. Kotala masumu oyo tosali te. Longola mabe na biso nyonso. O Nzambe, pesa biso motema ya peto. Bongisa biso tokoma bato ya sika. Kobengana biso na miso na yo te. Kopimela biso Molimo na yo ya bosantu te. Salisa biso toyoka lisusu esengo. Pesa biso Molimo na yo totosaka yo. Okolakisa nzela na yo na bato ya masumu, mpe bato babungaki bakozonga epai na yo. Ee Nzambe Mobikisi na biso, kokatela biso etumbu ya liwa te. Tosakola ndenge osali biso bolamu. Nkolo, fongola minoko na biso mpo tokoka kokumisa yo. Yo olingaka te topesa yo mabonza. Kozikisela yo banyama esepesaka yo te. Mabonza oyo esepesaka yo ezali komikitisa. Ee Nzambe, oboyaka te moto azali na mawa na motema. Pesa bolamu na mboka Sion, mpe tonga lisusu lopango ya Jerusalem. Bongo okosepela na mabonza oyo bamemelaka yo ndenge otindaki. Bakozikisela yo banyama na biloko ya bilanga. Bakopesa yo lisusu bangombe ya mibali na mesa na yo ya mabonza. Aleluya! Wana tosili kobondela na nzela na Psaume 51, totangi yango kaka mbala moko. Ndeko, soki oyebi ndenge journee na yo elekeli, oyebi ete mwa distraction ekotaki makasi, au lieu kotanga mbala moko, okoki kotanga yango pe trois fois. En tout cas, Psaume 51 eza bien mpona kokota, kosilisa na ndenge tosengi bolimbisi, mpo yango eza fongola, eza fongola mpenza. Yango wana tokei na kopambola Nzambe mpo ete ayoki biso kolela na biso, tosengi masumu mpe makila na ye epetoli biso. Topambola Nzambe mpo na yango, tobondeli. Oh Seigneur, tozobondela na kombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu. Nkolo, merci, merci, merci Papa, mpo ete tobondeli na nzela na makila na yo Papa, epetoli biso. Tosengi bolimbisi Papa, toyebi ete yo ondimi, mpo ete Bible elobi ete lere bozobondela bozala na kondima ete bosi bozwi. Yango wana biso ndenge tosengi bolimbisi epai na yo Papa, toza na kondima ete yo olimbisi biso. Mpe na psaume oyo totangi na 51, Nkolo, toyebi ete ekokisami kati na bomoi na biso mpe na bandeko nyonso bakoyoka audio oyo, bakosambela na nzela na audio oyo, toyebi ete epesameli bango mpe bolimbisi wana. Yango topamboli yo, tokumisi yo, tonetoli yo. Zwa lokumu lelo, lobi mpe libela na libela. Oza bikamwa Papa, oza Nzambe, topesi yo merci, merci mpona nyonso, oza bikamwa. Alleluia. Wana tokoyeba na kobelela Molimo Santu azala na biso na esika oyo. Molimo Santu azala na ndeko moko na moko esika azali. Saint-Esprit atondisa moko na moko na nguya na ye. Toyebisa Saint-Esprit, tondisa, tondisa biso na nguya. Nguya na yo elata biso lokola elamba. Totondisama na nguya na yo mpo ete bandeko na nga, soki totondisami na nguya Molimo Santu, oyo nyonso tokoloba ekosalama bongo mpo ete toza na nguya Molimo Santu. Toyebisa Saint-Esprit atondisa biso na nguya na ye afin que makambo nyonso tokobondela nango na temps oyo ya 15 heures oyo ekokisama lolenge wana, Nzambe ayoka biso mpe ekokisama bongo. Tokosenga Saint-Esprit azala na moko na moko oyo akosambela katikati na prière oyo, oyo akosambela na prière oyo, moko na moko oyo akoti mabondeli oyo tozobondela na elongo na bato mosusu esika bazali to na mosala to quelque part, bazwi temps ya kokota mabondeli oyo ya 15 heures te. Toyebisa Nzambe ete mabondeli oyo bango mpe Nzambe amona bango, Nzambe amona bango bake misala, bazwi temps te ya kokota na mabondeli oyo ya 15 heures. Nzambe akokisela bango kati na mabondeli oyo ya 15 heures, atondisa bango mpe na nguya Molimo Santu. Yango tosenga nguya Molimo Santu etondisama kati na biso mpo ete lere tozobondela tozala na nguya, maloba na biso nyonso ezala na nguya mpe tokoloba. Saint-Esprit sunga biso, biso mo toyebi ndenge akobondela te, toyebi te, toyebi te nini esengeli tobondela, mais ye nde Saint-Esprit ayebi oyo nini esengeli biso tobondela nango na 15 heures ya lelo. Yango tokoyebisa Saint-Esprit ye nde apesa biso ba sujet, apesa biso ba sujet oyo biso tokobondela nango na 15 heures oyo, po ete ye soki apesi biso ba sujet eza malamu mingi. Yango na tobondeli, tobeleli Saint-Esprit asunga biso. Alleluia. Molimo Mosantu yaka, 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 yaka ye, yakosala ye, yaka ye, yakosala ye, yaka ye, yakosala ye. Mosantu yaka, Molimo na Nzambe yaka, Molimo Mosantu yaka, Molimo na Nzambe yaka, Molimo Mosantu yaka, Molimo na Nzambe yaka, Molimo Mosantu yaka, Molimo na Nzambe yaka, oh yaka yaka Yesu yaka ye, yakosala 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 Molimo Mosantu zoka, Molimo Mosantu yaka, Molimo Mosantu yaka, Molimo Mosantu yaka, Molimo na nguya yaka, Molimo na santu yaka, Molimo Mosantu yaka, Molimo Mosantu yaka, oh yaka yaka Yesu yaka ye, yakosala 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 ye. Wana toke kobondela, tobelela lisungi ya Molimo Santo asunga biso, apesa biso makasi, atondisa biso na nguya na ye, apesa biso basujet nini tokobondela nango oyo esengeli na 15 heures oyo tobondeli. Alleluia. Na kombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu, Nkolo, toyei kobondela epai na yo Papa. Tala biso bana o Papa, toyei liboso na yo na 15 heures oyo Papa. Nkolo, yo oyebi nini esangeli mpo na bomoi ya moko na moko oyo akotaki mabondeli oyo Papa. Yo oyebi, yo oyebi, yo oyebi Papa. Nkolo, yo oyebi eloko nini moko na moko esengeli Papa. Yo oyebi nini oyo tokoki kobondela nango na ngonga oyo Papa. Yango toye Nkolo kosenga lisungi ya Molimo na yo Papa. Tosengi lisungi ya Molimo Santu Papa. Saint Esprit ya kosunga biso. Saint Esprit sunga biso Papa. Toye epai na yo Papa. Zala na biso kati na esika oyo. Presence na yo renie kati na esika oyo. Presence na yo, presence na yo Papa. Tobeleli Saint Esprit zala na biso. Molimo na Nzambe tobeleli yo. Molimo Santu tobeleli yo Papa. Ya kosala kati na esika oyo Papa. Sala kati na bomoi ya ndeko moko na moko Papa. Tondisa biso na nguya na yo Papa. Tondisa biso na puissance na yo Nkolo. Nguya na yo elata biso lokola elamba Papa. Nguya na yo Molimo Santu tosengi Papa, afin que Nkolo na bomoi Papa toyeba basujet nini tokobondela nango Papa. Nkolo ya kopesa biso basujet, ya kopesa biso basujet Nkolo, pesa biso basujet tokobondela nango, po ete biso toyebi kobondela te. Yango tosengi lisungi na yo, ya kosunga biso, tondisa biso na nguya. Nguya na yo Molimo elata biso, nguya na yo Papa etondisama kati na biso Papa. O Nkolo na bankolo, oza Nzambe. O Nkolo Papa, topamboli yo Seigneur, topamboli yo Papa, mpe na nguya na yo Molimo kati na biso Papa. O Saint Esprit, Saint Esprit, Molimo na Nzambe, toa na posa na yo, toa na posa lisungi na yo, toa na posa lisungi na yo Papa. Sunga biso bana na yo, kotika biso te Papa. O Saint Esprit, zala zala na bana na yo moko na moko, zala na mwana na yo moko na moko, zala na biso Seigneur. Alleluia. Oza Nzambe, Saint Esprit sunga, yo nde sunga Papa, tondisa biso na nguya, nguya na yo elata biso, puissance na yo Nkolo etondisama kati na biso Papa, mpe toza Nzambe otonda na nguya. O Seigneur, alleluia. Wana tokobondela, tokoyebisa lisusu Nzambe ke tobandi su kotia moto. Moto bandeko, lere nyonso tozobondela fo totiaka moto esika tozali. Kotia moto mpo ete monguna Satana na bato ne baza kotelema, balingi te ba. Prière oyo ekende ti na suka. Balingi kosala eloko moko mpo na kolembisa bana Nzambe, mpo na kotia ba maladi, kosala mobulu kati na bana Nzambe, ko deranger. Yango wana tango nionso lere ozobondela, belaka moto ya Molimo Santu ezala tout autour na yo esika ozali wana, mpe makila na Yesu Masiya ezala tout autour na yo mpo na protection na yo ndeko. Yango wana biso mpe tokobondela, toyebisa Nzambe ete moto na ye ya Molimo Santu ekita kati na esika oyo tozali, moto na ye ezinga biso, ezinga biso. Soki eloko moko ya mabe ekotaki na ndako oyo, soki presence moko ya mabe ekotaki awa, eyamba moto ya Molimo Santu, ezika, ezika, epakata mbangu ebima. Mpe soki ezali na eloko moko, soki ezali na esprit moko ekoya mpo na ko tenter biso, komeka biso, ekuta moto. Donc moto na Molimo Santu ezala protection na biso, ezinga biso, ezinga ba ndeko na biso, mabota na biso, bana na biso, mibali na biso, basi na biso, esika bazwami, bazingama na moto ya Molimo Santu, bazala proteger. Mpo ete makambo mosusu eyaka lia yo okoti mabondeli, bazoya koluka yo, bakokoka te, bake ko attaquer bana esika bazali, bake ko attaquer ba ndeko kuna, mpo kaka lia yo okoyoka sango wana, ebimisa yo na presence ya Nzambe. Yango wana tokobondela, toyebisa moto ya Molimo Santu ezala kati na biso mpe na ba mabota na biso mpe libota ya bana Nzambe nyonso oyo bakotaki mabondeli oyo. Moto ya Nzambe ezinga bango, bazala na protection ya moto ya Nzambe mpe protection makila na Yesu Masiya ezala tout autour ya moko na moko. Tobondeli. Alleluia. O Nkolo na bomoi, Nkolo na bikamwa, Papa. Nkolo toye, Papa, kobela moto na yo, moto na yo Molimo Santu, Papa, epela kati na bandako, epela na bandako ya bana na yo. Totie moto, moto, moto na bandako ya bana na yo, Papa, totie moto, totie moto, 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 Papa, esika nyonso mwana azali akoti mabondeli o papa totie moto na yo papa ezikisa moto na yo papa etumba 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 papa moto na etumba oyo nyonso eza ya yo te na bandako ya bana na yo presence nyonso ya bademo bayamba moto presence nyonso ezala bakokota nzela ya baeseti na nzela ya bampese na nzela bampuku oyo baetoile d'araignée oyo eza na baantene ya monguna totie moto moto na ezikisa Ezikisa oyo nyonso ya te ya yo te na banzoto ya bana Nzambe nyonso bakoti mabondeli oyo na baoyo baza na misala bakoki kobondela te na 15 heures oyo papa moto na eke na bandako na bango mpe moto na ezinga bango bazala protege papa bana na bazala protege na moto ya Molimo Santu moto nyonso akoti mabondeli oyo papa kolo azala protege na nguya Molimo Santu na moto ya Molimo Santu papa moto na papa esika tozali na esika oyo etumba oyo nyonso ya mabe ekotaki na ndako oyo soki ekotaki eyamba moto oyo seigneur totie moto moto papa moto papa po ete ekima ebima ekoka kosipote moto te papa mpe tobeli makila na oyo yesu masiya makila na yesu masiya esopanaki na ekulusu papa totie na bandako papa na bandako ya bana nzambe nyonso papa na bandako ya bato nyonso bazosala bajene oyo papa totie papa makila na yo makila na yo yesu masiya kati na banzoto na bango papa makila na yo kolo makila na kolo ezinga bango bazala protege na makila na yo papa puissance ya makila na yo kolo ebebisa misala nyonso ya monguna satana oyo eza tout autour ya bana na yo papa o oh, seigneur nzambe na lola papa tobeleli yo papa sala na yo papa sala na yo papa moto na yo papa na mabota na biso na bandeko na biso papa moto na yo papa eke kozala protection na bango eke kozala protection protection eprotege mabota na biso eprotege bandeko na biso esika bazali papa nzambe protege protege bana na papa Alleluia. Wana tosili kozingama na makila na Yesu Masiya mpe na moto ya Molimo Santu, tokokota sikoyo na ba sujet na biso oyo tokobondela nango. Avant tokota na ba sujet na biso tokobondela nango, soki ndeko moko aza awa, nzembo moko to mibale ezomata ye, akoki kotia biso nzembo wana mpo ete tokota na ba sujet oyo tokobondela nango na 15 heures ya lelo. Kembo, kembo, kuna na zulu. Kembo, alleluia. Alleluia, kembo, kembo. Kembo, alleluia. Alleluia. Kembo, alleluia. Alleluia, kembo, kembo. Kembo, alleluia. Alleluia. Kembo, alleluia. Kembo, alleluia. Kembo, alleluia. Kembo, alleluia. Kembo, alleluia. Alleluia. Kembo, alleluia. Alleluia, kembo, kembo. Kembo, alleluia. Alleluia. Kembo, alleluia. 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 Kembo, alleluia. Kembo, alleluia. Alleluia, kembo, kembo. Kembo, alleluia. Alleluia. Kembo, alleluia. Oh, alleluia, kembo, kembo. Kembo, alleluia. Alleluia. Kembo, alleluia. Kembo na yo Nzambe na ba. Masiya. Kembo na yo Nzambe na ba. Yesu nakokumisa Yawe. Kumisa ye na esengo. Okolo Yesu alongi etumba. Bendela ye na esengo. Okolo Yesu alongi etumba. Etola ye na esengo. Okolo Yesu alongi etumba. Osanzola ye na esengo. Okolo Yesu alongi etumba. Alleluia, alleluia. Wana toke kobondela na basujet na biso ya 15 oyo tokobondela, toyebisa Nzambe ete biso oyo tokoti mabondeli oyo, tozokobondela, tolelima na Nzambe likolo na bomoi na biso. Nzambe wana azosala, azokangola, azopetola, azolongola mabe oyo efandaki na banzoto na biso, azolongola bamaladi oyo ezalaki na banzoto na biso, azosala ya minene à travers mabondeli oyo na bavie na biso, azolongola bakindoki kati na, ba, na, na, na mitema na biso, azolongola mitema mabanga, azolongola mabango ezalaki kati na mitema, azolongola banyama mabe oyo bazalaki na banzoto na biso, bafandaki na banzoto na biso, bandaki kocontrôler bavie na biso. Biso oyo tozobika bongo, bandeko, bongo bandeko nyonso esika bazali na monde entier, bongo bana Nzambe mosusu oyo bazwi ngolu ya kokɔta na mabondeli oyo te, bongo bandeko na biso ya mabota oyo bazwi ngolu ya kokɔta na mabondeli oyo te, basuka wapi? Tolobi ete toza na posa na bokonzi ya Nzambe. Le tozokóma wana, tozala na bandeko na biso tokutana ekozala esengo. Le Yesu Masiya azoya kozwa eglise okutani na bandeko na yo ekozala esengo bandeko na ngai. Yango wana tokoki kobondela, tolela mawa na Nzambe likolo na bomoi ya bandeko na biso nyonso, mabota na biso, bandeko, bandeko na biso ya famille elargie mpe famille restante. Nzambe asunga bango, soki baza na mabe balongwa na mabe, balongwa na kindoki, balongwa na misala mabe, ata babomaka bato, Nzambe ayokela bango mawa, alimbisa bango, alongola bango na kindoki, ba confesser esika bazali, ba confesser, ba confesser, balongwa na kindoki, mpe toyebisa Nzambe ete Mawa na ye ezala likolo na bato nyonso na monde entier, bandeko nyonso na monde entier, bana Nzambe nyonso oyo baza parmi 25 pourcent. Nzambe wana asunga bango, alongola bango na misala mabe, alongola bango na kindoki, kindoki ba bakutana ata na Nzambe na ndoto na bango, ata na nzela na, ma, na predication moko ya nzela ya balaba ya bisi nde bakoyoka yango ekende kotouche mitema na bango. Toyebisa Nzambe alembisa mitema na bango mpo ete bayoka liloba, bazala touche mpe bandimela Yesu Masiya comme Seigneur mpe Sauveur kati na bomoi na bango mpo ete babika. Yango tokobondela mpo na bandeko na biso ya mabota oyo mpe tobotami na bango baza na kindoki. Nzambe alongola bango kindoki, abikisa bango. Tobondeli, aleluya. Na nkombo na bino misato ya bule, Papa, Mwana, Molimo Santu. Nkolo na bomoi, tala biso toye epai na yo Papa, biso oyo toye koluka elongi na yo Papa, ozotalisa biso ya mingi, ozobikisa, ozokangola Papa, mpe toya na kondima ete ozosala yango. Me tala bandeko na biso Papa, tala bandeko na biso, bakousin na biso, bacousine na biso Papa, Nzambe na lola, bamama bamama kutu, bamama leki, banoko, batata mwasi Papa, Nzambe topesi bango na maboko na osunga bango babika. Mawa na okolo eza likolo na bango, balongwa na kindoki Papa, kindoki ya conscient mpe conscient longola, kangola bandeko na biso na kindoki, kangola bandeko na biso Papa, na monde entier bato nyonso bakangolama na kindoki ya conscient, bana na yo bakangola makolo, po ete yo olingi ete 25% na yo nyonso yo ozwa bango, yo olingi ozwa 25% na yo nyonso Papa. Atako monguna Satana azwi yo 2% Papa, toyebi ete 23% wana Papa tozobondela mpo na bango. Nzambe bakangola, bakangolama, bakangolama Papa. Mona bango, mona bango Papa, kutana bango na banzela Papa. E Nkolo bikisa bango, babika, toleli mawa na yo likolo na bango. Yokela bango mawa Papa, yokela bango mawa babika, yokela bango mawa Nkolo na bomoi. Babika, babika Papa, mokangoli ezali yo Papa. Yoka mawa mpo na bana na yo mpo ete oza bikamwa. Kotika bana na yo te Papa. Tala Seigneur, yo olobi ete olingi te moto ya masumu akufa na mabe na ye Papa. Yango temps oyo ekoki Papa. Nzambe kangola bana na yo Papa, bakangolama, bakangolama Papa. Oza Nzambe mosungi ya kokamwa, topamboli yo, tokumisi yo, tomotola. Alleluia. Wana tokobondela kaka mpona bana Nzambe nyonso 25% wana bandeko. Soki naloba 25% bo comprendre mpo 75% baa ba demon. Bango bakobika te, demon akangolamaka te. Demon akangolamaka te mpo lisumu eza kati na ye, lisumu eza ye. Akokangolama te, ye demon akokeka na moto na, na mokonzi na bango. Mais 25% oyo ya bana Nzambe toyebi ete toyokaki sango ke ete monguna Satan asi azwi deja 2%, mais 23% batikali wana, yango nde biso tozobondela mpona bango. Mingi bazo se retrouver na ba bar na ngonga oyo, bazomela masanga, kobina bandumba, bazo se retrouver baza na ba boîte de nuit, bazosala kindumba na façon ya mabe. Mingi bazo se retrouver baza bakuluna, mingi na moment oyo baza ba miyibi ya ndenge na ndenge, mingi na moment oyo baza bandoki, balokaka bato, basalaka mabe ebele, mingi na moment oyo bazolata ba mèche, ba maquillage lokola ba sirène, bazo ko deformer bilongi na bango na ba maquillage. Mingi bana Nzambe parmi 23% wana, mingi baza nao na makambo wana, bakoka kotika te. Mingi baza nao na ba vernis, ba vernis aye manzaka ekozanga vernis te, baza na ba faux cils, baza na ba rouge à lèvres, baza na biloko oyo ya mokili. Nzambe azobenga biloko wana biloko ya mokili. Yango wana tokolelama na Nzambe likolo na bango, to ba Nzambe asunga bango, alongola bango na biloko wana oyo bango baza nango. Toyebi ete ete eza eloko semence oyo monguna Satana atia kati na bato. Yango ezosala bato bakoka koyeba kokima lisumu ndenge esengeli te. Bazokoka kokima nde esengeli te. Yango toyoba Nzambe, yokela bango ma, yokela bango ma, lisumu ezokanga bango, ekolongola bango na oyo ekozangisa bango bokonzi na yo Papa. Kolo kangola, kangola, kangola bango, baa na besoin ya delivrance, baa na besoin lisumu wana ebima kati na bango. Tobondeli, aleluya. O Seigneur, toye epai na yo, tozobondela mpo na bana na yo nyonso oyo baza nanu na biloko ya mokili Papa, oyo baza nanu na mabe, oyo baza na kindumba, baza na kindoki, baza na kotonga, baza na koyimayima, baza nanu na makambo mabe kati na bango Papa. Nkolo yoka bango mawa, Nkolo yokela bango ma, yokela bango ma Papa, bikisa bango Nkolo, bikisa bango Papa, mpo ete yo oza Nzambe mosungi ya kokamwa Papa. Topesi bandeko wana na maboko na yo Papa, mona bango, lokalize bana na yo Papa esika bazali Nkolo, yo oyebi moko na moko Papa, yo obungaka bana yo te Papa, landa bango ata na saki ndumba na ye wana, kutana na ye ata na kimoyibi na ye, kutana na ye. Sala bana na yo Papa babongola mitema Papa, batika biloko ya mokili Papa, batika biloko ezokabola bango na yo Papa. Touche mitema bana na yo Papa, po ete yo oza Nzambe osalaka ya minene ya kokamwa Papa. Yango tobeleli yo, tobeleli yo Papa, sala na yo Nkolo, sala na yo Papa, oza bikamwa, oza elonga, oza makasi Papa. Aleluya, oza Nzambe moko te akokani lokola yo, moko te Seigneur. Aleluya, oza bikamwa, nani aza lokola yo? Azala te, azali te, mpe akotikala kozala te. Oyo akokangola bana na yo Papa, okolanda bango ata na bambeto hotel ya kindumba Seigneur, olandi bana na yo ata na kimoyibi, okolanda bana na yo ata wapi Papa, yokela bango mawa, mawa na yo Nzambe ezala likolo na bango Nkolo, mawa na yo ezala likolo na bango, yokela bana mawa Seigneur, oza Nzambe, oza bikamwa. Aleluya, elonga makasi, aleluya, oza Nzambe, aleluya. Oh Seigneur, mokangoli ezali. Wana tokobondela mpona mokili mobimba, tozobondela mpona bana Nzambe 25% wana 23% ya bana Nzambe oyo baza na mokili oyo. Leri tozoyoka ba message bato bazopesa ke maladi mosusu ezoya kutu ya makasi lisusu koleka oyo ezalaki liboso. Tobondela, tobondela, toyebisa Nzambe lere maladi wana ezoya, bana Nzambe, bana Nzambe nyonso ezwa bango te. Nzambe abanda kotia bana na ye ba vaccin na ye ya molimo, bana na ye nyonso esika bazali, na baoyo baza na kindumba, na baoyo baza na kindoki, baoyo baza parmi 23%. Nzambe abanda kotia bango ba vaccin ya molimo, po ete Bible elobi na biso Nzambe na biso alingaka kufa ya moto ya masumu te. Lè balobi ke kufa ya moto ya masumu te, eza kufa ya bana na ye oyo basalaka masumu. Nzambe alingaka te. Pourquoi Nzambe alingaka te? Po ayebi ke na temps oyo ezo ya temps mosusu akobongola motema. Yango faut atikela ye temps po ti akende kobongola motema, po soki akufi esili po na ye. Yango wana biso tozobondela, toyebisa Nzambe maladi wana ekoya ezwa nango kaka bango ba demons en chair wana baza 75% bakomi ezwa nango kaka bango. Biso toza na tina na bango te. Biso tozobondela kaka pona bana Nzambe esika bazali. Ata azalaka ndoki soki aza mwana Nzambe azo participer na libondeli na biso. Ata aza moyibi kuluna akataka bato ba lichette sans pitie. Donc soki aza mwana Nzambe azo faire partie na libondeli na biso. Toyebisa Nzambe apesa bana na ye ba, ba vaccin. Mwana na ye nyonso esika ali azwa vaccin molimo afin que maladi wana lere ekoya ekuta ezwa bango te. Ekuta deja vaccin eza na kati ya mutu wana. Ba vaccin eza deja na kati, maladi moye ekota eza te. Siko vaccin nini? Eza vaccin oyo mokili oyo te, oyo bazokosa bato, oyo bakosi bato bozwa ba vaccin kosala bobikisa bino. Tomoni bato ya ba vaccin bazwi mpe ba bazwi mpe maladi, mais wana vaccin oyo ya solo solo ekowuta na hôpital Celeste, hôpital ya Lola, yango wana erataka te. Donc soki bapesi yo vaccin mpona eloko wana esili, donc eloko wana ekokotaka na nzoto no te. Toloba Nzambe, mona bana no esika bazali. bazali, tia bango ba vaccin, ba vaccin oyo, ba vaccin deja ya maladi oyo ezoya, ekota deja na banzoto ya bana na yo, ekota na banzoto ya bana na yo, mpo ete babela maladi wana te, mpo babi maladi wana ekoboma bato makasi. Bato balobi yango, bazwi ba revelation yango, yango tobondeli. Aleluya. O oh, Seigneur, na nkombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu, Papa, tozobondela mpo na bana na yo nyonso, Papa, oyo baza na mokili oyo. Papa Nkolo, mona moko na moko, mona moko na moko. Papa, yo oza Nzambe mosungi ya kokamwa, ezali yo. Papa Nkolo, kotika bana na yo te. Papa, kotika bana na yo te. Papa, tala Seigneur, mipepe ezoya ya maladi, toyoki mipepe ezoya ya maladi. Papa, bana na yo, bana na yo, Papa. O oh, Nzambe, mipepe wana maladi ezwa bana na yo te. Papa, ezwa bana na yo te. Kolo na bomo, ezwa bana na yo te. Papa, o oh, Kolo, Papa, batela, pesa bavaccin ya molimo na bana na yo esika bazali na monde entier, epapie na monde entier. Papa, bana na yo bazali na barace nyonso, bana na yo bazali. Papa Nzambe, esembola loboko kati na bomoi ya mwana yo moko na moko, atako aza na via masumu. Papa, me beta ye vaccin na yo. Papa, tinda baangelu na yo, Papa, babeta ye vaccin na Seigneur, bavaccin wana. Papa, tia bango bavaccin ya molimo. Papa, bavaccin oyo erataka te, oyo maladi ekokotaka te na banzoto ya bana na yo. Papa, tia bana na yo. Kolo, oza Nzambe mosungi ya kokamwa, le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Oza Nzambe, okotikala Nzambe. Alleluya, alleluya. Wana tozobondelaka mpona bana Nzambe nyonso 25. Tozoloba na Nzambe ete makambo ezoya, ye moko azoba makambo oyo ezoya eza ya minene, ya minene, oyo nanu esalama te na mokili. Alobi bongo, makambo eza oyo nanu esalama te. Alobi crise alimentaire oyo ezoya na mokili eza crise alimentaire oyo ebomaka, oyo ebomaka, oyo mpenza mama amemi mwana nde na maboko, aomona mwana ndenge azokufa. Papa azomona mpenza mwasi ndenge alembi, bana nde bazolemba, nde bakufa, ye mo mpe azolemba. Donc tokende, bato bakomona mpe bandako mosusu bafongola ndako boye, esi bakufaki mpona nzala. Toyebisa Nzambe ete crise alimentaire wana lere ezoya, lokola ye Saint Esprit atikaka biso bana na ye te, makambo oyo ezoya nde Bible elobi ete Nzambe asala likambo moko te sans ke arévéler bana na ye. Yango ye ayebi na korévéler biso ke crise alimentaire ezoya makasi, mpo ete biso tobongama, biso bana na ye, mpo ete ye alingi te biso bana na ye tosouffrir na bacrise alimentaire wana. Mais eza na bana Nzambe ebele bazoyoka bamessage oyo, mais bazotia teti aoke. Nzambe na biso alingaka bato oyo baza na obéissance, bana na ye oyo baza bazokoobéir na maloba oyo ye azoloba. Mais bana na ye na moment oyo balingi koobéir na maloba Nzambe te, balingi kotia baprovision te, balingi te. Sikoyo Nzambe alobi ke baprovision oyo bino bokotia yango nde ngai nako, soki esili, ngai nde nakotiela bino kaka yango. Sikoyo raisonne, moto atiaki provision te akosuka wapi? Mwana Nzambe oyo atiaki provision te akosuka wapi? Yango tokoloba Nzambe ayokela bana na ye mawa, na baoyo bakotia provision, na biso baoyo totie baprovision, ekozala nango kaka esuffise, ekokoka nango te. Na baoyo bakotia te, Nzambe ayokama, apourvoir na babesoin na biso bana na ye. Mwana ye moko te esika azali azanga eloko ya kolia, azanga mai ya komela. Mwana ye moko te azanga amona bana ye, ayoka mawa na bana ye nyonso bazotia baprovision te, atouche mitema na bango batia baprovision. Soki mpe bazalaka mitema makasi batie te, mana Nzambe ezalaka likolo na bango. Ata na ndako na ye akutani kaka na cycle moke oyo ye asalelaka, oyo ye asalelaka normal, cycle wana ebota, ebota, ebota ebele. Ata akutani kaka na molangi moko ya mai, mai wana esila te. Nzambe apourvoir na babesoin ya bana na ye, apourvoir, apourvoir, mpo eza mpe na bana Nzambe ebele 25 batikali mpe koyoka message oyo te. Mais Nzambe ayebi ke bango bayokaki te, c'est normal, ayebi ndenge akosala mpona bango. Mais toloba Nzambe, maa na yo eza mpe likolo ya baoyo misusu oyo bayoki me balingi na bango kotia te. Mana eza likolo na bango. Mpe tokobondela mpona bato nyonso oyo batie baprovision te, me baa na mposa batia baprovision na moment oyo biloko se double. Tomoni e biloko emati déjà, banido biso tosombaki na 19 euro, tomoni yango lelo ekomi ba 32 euro. Sucre tosombaki na 70 centime, lelo ekomi 1 euro. 50 donc e doubler mpenza voire même plus. Biloko emati ebele. Sikoyo bato babanda kotia ba provision na temps oyo bambongo mpe eza te. Nzambe wana amona bana na ye, ayoka mawa, atika bana na ye te na ba situation nyonso. Nzambe atika ata aza Nzambe oyo amawa. Ye moko atali bana ne bandisisaki mitema, mais sikoyo bakomi kofongola mitema. Biloko ekomi cher na moke oyo bango baza nango, kaka oyo bakotia provision moke wana, Nzambe afulukisa. Tobondeli, aleluya. O Kolo papa, toyei kotika bana na maboko na yo. Nzambe, mona bango, mona bango papa. Bana no ebele papa Kolo bakangi mitema, balingi koyoka message oyo te. Papa, yo olobi ete crise alimentaire oyo ezoye koboma bato, bato ebele bakokufa mpona crise alimentaire oyo papa. E Kolo na bomoi papa, sala, sala na yo papa, sala kopermettre te bana yo bakufa na crise alimentaire oyo papa. Kopermettre te papa, sala papa na façon nyonso po ete bana na yo bazanga eloko ya kolia te, bana na yo bazanga eloko ya kolia te papa. Eloko moko te ezanga bana na yo papa. E Seigneur, mona bana na yo, touche mitema na bango, batia ba provision ata ya moke, batia papa. Mona mwana yo moko na moko papa. O Kolo na bomoi, sala na okolo, sala na oza Nzambe mosungi akokamwa papa. Sala mpona bana na yo papa, mona bango, yokela bango mawa. Mawa na okolo eza kati na bana na yo papa. O Seigneur, sala, sala na okolo, oza Nzambe mosungi akokamwa papa. Sunga bana na yo papa, sunga papa. O Kolo na bomoi, topesi bango na maboko na yo, tokabi bango na maboko na yo papa. O Nzambe na bomoi, oza bikamwa papa. Sala na mpona bango papa, sala mpona bango, aleluya. Bazanga eloko ya kolia te, bazanga mai ya komela te, bazanga eloko te papa. Na temps na bazanga eloko te, pouvoir kati na bezwa bana na yo papa. Oyo nyonso papa bazoluka bazoba. O Seigneur, Kolo na bomoi, oza Nzambe, sala na yo papa, sala na okolo po ete oza Nzambe osalaka. Yokama papa, alleluya. O Seigneur, o Yesu, o Yesu. Nzambe mwana. O Seigneur, yokela bango mawa, yoka mawa, mano ezali mpona bango papa. Sala na okolo, sala na o papa, oza Nzambe. Wana tokobondela kaka mpona makambo oyo ezoya, po ete Nzambe alobi ete makambo minene minene ezoya, ba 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 dégâts moko naturel ekosalama ebele ebele, ba inondation, bamoto moko ebanda kobima kaka boye, bato bazozika, mabanga ebanda kouta likolo pu ekwei. Toyebisa Nzambe ete esika nyonso, mpo ye moko alobi, Nzambe bakangaki na maloba na ye. Bandeko, soki Nzambe alobi na yo likambo, fo kanga ye kaka na maloba. Nzambe, yo olobaki, yo olobaki. Ye moko alobi ete na ntango makambo nyonso ezoya, kobatela bana na ye bao baotambola kati na kobanga ye mpe bazobondela. Toyebisa Nzambe lokwa ye alobaki, bao baotambola na kobanga ye mpe bazobondela, mabe moko te kekomela bango na temps wana. Kutu au contraire, bakovivre ba miracle ya makasi makasi. Yango toloba ete Nzambe ye aza derrière parole na ye mpo ete akokisa yango. Nzambe atika bana na ye te. Esika soki bombe ekokwea wana, soki bana na ye bazali, ye moko alobaka na bana na ye balongwa place wana mpo ete bapati mpe na bombe wana te. Soki libanga moko ekouta likolo ekokweya, ezala bana na ye baza na mituka baotambola, bana na ye fu baleka nanu nsima ekwei. To banzambe ete mwana na ye moko te akutana na dégât wana oyo eza naturel ekosalama na mokili oyo, mpo mokili ekoningana. Abi na ba avion ekoka komata te, na ba camion ekozwa nzela kotambola te. Toyebi te makambo nini ekosalama, mais biso tobondela kaka Nzambe abatela bana na ye na makambo wana. Tobondeli, alleluya. Nkolo na bankolo, toyepai na yo papa. Kobondela mpo na bana na yo papa. Tozobondela papa kolo e Nzambe na bomoi. Tala Seigneur ba catastrophe oyo ezoya oyo eza naturel papa ekosalama kati na mokili oyo papa. Kolo bana na yo bana na yo papa mona bango esika bazali mabe moko te ekomela bana na yo eloko moko te ekomela bana na yo papa sala bana na yo bazala protege bazala protege papa eloko moko te ata kutu inondation esalami na ville oyo mwana no azalaka me mwana no adinda na mai te adinda na mai te ba ange no basimba bana na yo boye bana na yo bazala place dege kosalama te papa nzambe sala na yo kolo sala na yo papa batela mpo ete yo oza nsima maloba na yo mpo ete okokisa yango papa okokisaka maloba na yo papa yango wana kolosala oza nzambe mokonzi ya kokamwa aleluya o oh seigneur oza nzambe. Oh Seigneur, oh Nzambe, maloba na yo kitoko asire biso bie tokobatela biso bao tozotambola na kobanga yo mpe tozobondela papa e kolo papa oza Nzambe toyebi tokokokisa yango toyebi tokokokisa yango toyebi tokokokisa yango papa oza Nzambe aleluya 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 Wana tokoyeba na kobondela mpo na mboka na biso Congo. Toyebisa Nzambe ete Congo eza mboka bilaka. Liboso toyebaki te Congo eza, eza nini au juste. Tomonaki kaka tobotami ba Congolais, mboka moko donc pasi na pasi ezoyaka ezoke malembe malembe pasi pasi ekomi biso tobima toke koluka ba vie libanda. Nzoka nde nde tobimaki tozalaki na ezalaki deja na bilaka. Oyo eyebanaki dejà ke batu bakobima na mboka oyo pona pasi bakokende libanda epuis bana na bakozonga bilaka fumu kimbangu elobi bongo bana na bakozonga na mboka oyo pona koya kotonga mboka ya Congo po ete ezonga royaume yango wana tokoyebisa nzambe mboka oyo opesa biso yo olobi na biso tosepela nde tobotama ba congolais ba congolaise sikoyo mboka wana tala Yo ozo laka biso ya mingi ya mingi ya mingi pona mboka wana toyebisa nzambe akokisela biso azelisa biso lisusu te azelisa biso lisusu te akokisa abongisa mboka na biso kongo biso tozonga na biso atako ye asala lolenge na ye soki pe tokozonga lolenge avant ebonga tozonga po ete ye alobaki biso nde moto oke kotonga kongo biso towuta libanda bandeko biso moto oke kotonga kongo wana Sikoyo le toke kotonga Congo elingi eloba ke tokoki ekuta pe Congo na pasi na pasi ndenge ezali mais le biso tozo koma wana puissance ne oyo ekozala kati na biso oyo ye moko azo pona bato bako travailler na departement nyonso na mboka Congo wana nde travail wana ekozala na temps moke Congo ekotombwama makasi toyebisa Nzambe ye asala asala tozozela su te Tolingi su kozela temps mulayi te po mitema se ezoki biso na mabe nionso ezo salamaka na Congo na ba pasi nionso etondi na Congo mitema se ezoki biso tozo koka lisusu te Nzambe azelisa biso te ye moko alobaki ete bozela mokolo na koyebisa bino bokende ye moko ayebi ndenge tokokendela ye moko ayebi kozonga na biso na Congo po kala mingi te ba avion ekokoma pasi po moto amata mais abi na bana na ye nzela ekozala pepele ye moko akofongola biso nzela yango toyebisa nzambe azelisa te asala asala vraiment mpo ete biso mboka na biso ebonga tozonga na bilaka na ye toke kofanda na mboka na biso lolenge azopromettre biso ya minene minene tobondeli o oh, kolo na bomoi papa toye epai na yo papa kobondela kolo kolo tosengi papa kozelisa biso te mpo na mboka na biso kongo papa kozelisa biso lisusu te tozeli mpe mingi papa toyoki mpasi mingi na kongo papa souffrance eleki papa na façon nyonso bato mosusu bacongolais mosusu basouffrir physiquement bacongolais mosusu basouffrir moralement biso tozosouffrir moralement papa le tozomona bato na bamboka na biso ndenge mboka ezokende papa eza souffrance na mitema papa ezosala mabe makasi na mitema na biso yango wana kolo totali bilaka na yo totali bapromese na yo papa yango tolobi ete bilaka nzambe ezali biso tokozonga mpe tokozala bien yango wana kolo kokisela biso yango papa kotika biso te kotika biso te papa zala na biso papa mboka kongo papa Yo pesa kaka na temps na yo papa esengeli oyo koloba ke tozonga tokozonga papa na temps na esengeli tozonga tokozonga kolo oza nzambe mosungi ya kokamwa oza elongo oza makasi papa topamboli yo tokumisi yo tonetoli yo lelo lobi mpe libela na libela oza nzambe mosungi ya kokamwa le lion de la tribu de juda alpha mpe omega ebandeli mpe suka papa topamboli yo tokumisi yo zwa na yo lokumu papa lelo lobi mpe libela na libela oza nzambe okotikala nzambe mosusu lokola yo azala te azali te mpe akotikala kozala te topamboli monene na yo papa oza nzambe oza bikamwa sala papa kozelisa biso te papa toleli mingi toleli mingi papa aleluya wana tobondelaka mpona bacongolais mpona mboka na biso congo mabe ekoti ebele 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 na mboka congo mabele ya congo eyambi siko mabe ebele mabe oyo biso lere tobandaki kokola soki bazoyebisa biso yango o basi na basi babalanaka tobanda koseka toondima te soki bazoyebisa biso ke makambo esalamaka tozondima te o moto abimaka na nyama toondima te yango sikoyo ekomi mpe na congo mobali oyo aza na mwasi na ye na ndako me azoparvenir kotika mwasi na ye na bana likolo ya pasi ake kopesa nzoto na ye mpa mobali mosusu kuna mpo nini bapesa ye mbongo mbongo yango mpe combien totali kutu mbongo tata kutu mbongo baopesa ebele mais azobebisa nzoto na ye spirituellement mpe physiquement yango wana toyebisa nzambe akutana na bato nyonso bazosala makambo ya bongo oyo bazosala mabe oyo masumu bandeko na yo masumu ezali nango ndenge kaka tolobaka oyo lisumu nyonso eza lisumu lisumu nyonso eza lisumu tokoexplike yango na ba, na ba, na, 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 na bapartage tokosala topartage yango lisumu ya monene ezali lisumu ya monene ezali yango david alobi na pisome alobi nzambe sunga nga nasala lisumu oyo ya monene te me lelo tomona na congo masumu eza kaka wana ya minene minene kotiela bato bapoison kotibwakela bato bambasu kosala mabe ebele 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 kuna na congo bakuluna akokata moto lichete mokolo mosusu namona na video bazolakisa jeune fille moko ya 16 ans nayoka mawa mpenza na bandaki koluka ata limaro ya jeune fille wana bazwa mpenza elongi na ye bakata boye na bakuluna siko modele batongela mwana wana oyoki na mpasi na motema bazotuna mwana wana babi nini esalaki yo babi bakuluna te balingaki ba viole nga après le nakimi bamo moko alandi nga akati nga lichette na elongi ota mpenza eleki vraiment boye vraiment eketi ah non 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 naoka pasi moko na motema nalala te pendant quelques jours likolo ya mwana wana likolo ya mwana wana yango wana tokoyebisa nzambe akutana na bato nyonso baosala mabe ya makasi wana na congo mabe oyo mabe wana makasi kokata bato macheti sans pitié bacongolais bayebaki yango te kobwakela bato bambasu bayebaki yango te kotiela bato bapoison bacongolais bayebaki yango te toyebisa nzambe ete akutana na bacongolais nyonso tozoloba bongo mpo makambo ezoya bato mabe na congolais bakozala te nayebi te soki baolimwa to baosala nini nayebi nanga te mais nzambe abi nanga bato mabe na congo kaka bakozala te bamboka mosusu bakozala na bango bakozala na bango me na congo bakozala te kaka bato malamu ndenge mona bato malamu nde motu tokozonga congo biso bato malamu baoyo tozonga congo bato mabe bakozonga te yango wana sikoyo tolelama na nzambe surtout oyo mpona baoyo baza na congo kuna mpo baoyo bakotikala na bango libanda bato mabe bakozala na bango ntango mosusu babongola motema na ntango wana nzambe akosala bango ngolu mpe baye congo bo baoyo baza wana le bakolimwa wana bakokende wa na enfer bake kozika kozela ko, bake kuna kozela kozika moto yango wana toliama na nzambe likolo na bango nzambe ayokela bango mawa akutana na bango bango nyonso bakoti baloge ekomi kaka mokonzi akota loge na ye ye mpe kuna baotungisa eyaka na bato 5 de jeune garçon asisi classe na ye na pasi aye koluka mosala alefo kaka okota na loge soki oboyi mosala eza te sikoyo moto mpe na pasi makasi atali kaka eloko nini akoteka kuna na congo babutike ebele oyo moto oyo bacongolais bakozwila ata moke baindien bazwa bachinois bazwa babikolo mosusu bazwa yango congolais aza esclave na mboka na ye moko azosa sortir te na mboka na ye moko do nzambe asala asala mpenza bato mabe wana babongola mitema na ngonga oyo tolia mana nzambe likolo na bango babongola mitema babongola motema tobondeli na nkombo ya tata mwana mpe ya molimo santo aleluya nkolo na bomoi toye liboso na yo papa. Kobondela Seigneur mpo na bato nyonso papa oyo bazosala mabe oyo makasi wana na Congo, oyo ezosala mitema pasi makasi papa. Kutana na bango, kutana na bango Seigneur, sunga bango babongola mitema papa. Baoyo ya yo babongola mitema, bademo bayebaka na kobongola mitema te, me bana na yo papa babongola mitema papa. Zwa bango papa, zongisa bango epai na yo, baoyo babungaki nzela bazonga epai na yo papa, mpo ete babika papa, mpo ete babika. Nkolo na nga, yokela bango mawa papa, yokela bango mawa, mawa na yo Nkolo ezala likolo na bango papa. Sala na yo papa, likolo na pasi papa, bato bazosala mabe ndenge na ndenge, likolo na pasi bato bazosala mabe ya ndenge na ndenge papa. Yango wana Nkolo, sala na yo papa, sala papa, mpo ete oza Nzambe oyo osalaka, oza Nzambe oyo osalaka papa. Yango tozobondela epai na yo Nzambe na nguya nyonso papa, kutana na bato wana papa, kutana na bato mabe papa, babongola mitema oyo baza na mboka Congo papa, babongola mitema mpo ete lobi bakozala te na royaume Congo, bakomona royaume Congo te papa. Oza Nzambe mosungi ya kokamwa, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, alpha pe omega, ebandeli pe suka papa, ezali yo Nkolo. Yoka mawa na bana na yo, yoka mawa na bana na yo papa, yoka mawa papa, baoyo ya yo papa balongwa na mabe, balongwa na ki homosexuel, balongwa na mabe nyonso oyo bazosala, kobwakela bato bambasu, kosala mabe ebele, balongwa nango na kombo ya Tata, Mwana pe ya Molimo Santu. Wana tobondela, tokoyebisa Nzambe ete amona bato nyonso bafanda ba réunion mpona kodétruire Congo. Baza ebele baoyo bazomona ke baza très puissant na mokili oyo, baokanisa ke baolonga Congo, bakabola Congo. To banzambe akutana na bango na ba réunion na bango basalaka wana, bayokana te, bazalaka na eloko moko oyo ezosalaka bazoyokana te, baoyokana te, mpo ete Nzambe alobaki Congo na biso bakokabolaka yango te. Ata soki toyoki oyo bazwi mboka moko na basali boye, toloba eza mpona ta moke, mpo tokozwa yango kala mingi te. Ozomona yango, tokobondela mpona bato wana, Nzambe atia confusion na ka na bango, na ba réunion na bango. Nzambe atia confusion na ba réunion na bango, bayokana ta moke te. Nzambe akutana na bango. Tobondeli, alleluya. Nkolo na bikamwa papa, toye kotika Seigneur bato nyonso baofanda ba réunion mpona mboka Congo papa, kutana na bango. Bango bazokanisa ete baza puissant, bato ya mokili oyo papa, me yo oza na nguya koleka nguya nyonso papa, yo oza na nguya koleka nguya nyonso Nkolo. O Seigneur, oza na nguya koleka nguya nyonso papa, kutana na bango Nkolo, kutana na bato wana papa, kutana na bango Nkolo Nzambe na bomoi, na ba réunion na bango bayokana te. O Seigneur, yo oza Nzambe, oza le tout puissant Seigneur. Bango Seigneur, nguya na bango eza mokuse, eza moke devant yo papa. O Seigneur, oza Nzambe, kutana na bango, kutana na bango Seigneur, oza Nzambe mosungi ya kokamwa, oza le roi des rois, le seigneur des seigneurs, oza Nzambe osalaka papa, alleluya. Nzambe tia confusion na ka na bango, tia confusion, bayokana te, kabola minoko na bango. Soki mosusu alobi li i, mosusu aloba a, mosusu alobi b, mosusu aloba d. Oh Seigneur, tia bango confusion papa, tia bango confusion, tia bango confusion papa, confusion ekota na ka na bango Seigneur, oza Nzambe. Salama papa. Wana tobondela sujet na biso ya suka, toyebisa Nzambe ete amona bato ya maladi nyonso na monde atie, bana na ye nyonso oyo baza maladi. Nzambe atinda baange na ye na ngonga oyo, bakota na bopito esika bana na ye nyonso bazali, basala baopération ezanga cicatrice. Esika mwana Nzambe nyonso 25 azali, Nzambe akende kokutana na bango, atinda baange na ye bakende kokutana na bango, batraite bango, mpo ete monguna Satana atie bana Nzambe bamaladi na banzoto. Bamaladi ebele ewuti nango eza naturel te, ya maladi moko oyo monguna Satana atie na banzoto ya bana na ye. Nzambe akangola, akangola na ngonga oyo. Hôpital Celeste ekita. Ekita bandeko na nga hopital wana ekitaka nga na mona yango hopital wana ekita awa ekota na bopito e localise esika mwana nzambe moko na moko azali babikisa abikisa bana bana nzambe babika na ba malade nyonso esika bayali bato ebele bakoka kopema te bato ebele bayebisi bango kala te bakokufa oh seigneur nzambe ayoka mawa abikisa bato mosusu na mboka Congo na Afrique partout esika bazali bazokobela baza na bopito Ordonnance ebimi mbongo akofuta ya osomba ordonnance ya te bato bakokufa toyebisa ba nzambe na bana na ye asala miracle ekomi année oyo eza année ya miracle bandeko na nga kobanda le premier janvier ti tozomata nalotaka bato bazokangolama nalotaka bato bazobika nalotaka bato bazobika na bamaladi nalotaka oyo na comprenaka te eza nini naye kocomprendre ke année oyo eza année oyo nzambe akobikisa bana na ye ebele na maladi mpo nzambe alobaki Wana avant tokende Congo mutu nionso oyo akozwa kaka oyo akozwa babengaka nini oyo akozwa nini signe ke azokende Congo leka signe wana kaka azomona signe wana maladi oyo eza na nzoto ne ezobika bato mosusu bazobika deja avant bato mosusu bakobika le même jour to banzambe asala Asala bana na ye babika, bazala bonne sante, bazela bilaka na ye na esengo nyonso, ba maladi elongwa, bato mosusu babelaki ba avc etiki bango na ba defaut na lokolo to na loboko, Nzambe abongisa, a reparer bango bazonga normal. Mpo ete toyei ko comprendre yango lelo na makambo oyo Nzambe atalisaki, nde toyei ko comprendre ke eza na ba maladi mosusu bato babika, abiki na maladi yango mais atikali na defaut moko, nzoka monguna satana na bato na ye bakotaka mpe na defaut wana mpo batika moto na defaut. Eza nango maladi wana te moto etiki ye na defaut, eza nde ba jeux na bango, balingi te moto azonga normal ndenge azalaki. Yango tokobondela sujet wana nyonso, Nzambe ayoka biso. Alleluia. Oh Seigneur, Nkolo na bikamwa papa, toye epai na yo Nzambe mpungu tulendo, Nzambe bakoko na biso papa, Nzambe mona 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 bana na yo papa, baza ba maladi katikati na bopito papa, bazobela na bopito, misusu mpe baza na bandako papa, ba tension ezolemba na kokita papa, ba diabeti papa, sikre ezomata ezokita papa, Nkolo sembola loboko. Sembola loboko bikisa, sembola loboko bikisa bana na yo papa, kangola yo bikisaka papa, maladi nyonso papa, osala cooperation sa cicatrice papa, sala na yo kolo, kangola bana na yo papa, bana na yo bakangolama, bana na yo bakangolama, kangola papa, oza Nzambe, mosungi ya kokamwa papa, Sala na bomoi ya bana na yo moko na moko. Bana na yo babika, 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 papa. Oza Nzambe mosungi ya kokamwa, papa. Oza Nzambe le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Nguya kobikisa maladi epesameli yo, papa. Bikisa bana na yo, papa. Bikisa bana na yo, Nkolo. Sembola loboko mpo na ndeko moko na moko azobela. Abika, abika. Bato baza na bopito, papa. Babika, Seigneur. Sala Sala na opesa traitement molimo na bana na yo, pesa traitement molimo na bana na yo Nkolo, bana na yo babika, babika, babika Seigneur, bikisa, bikisa, bikisa bana na yo Papa, oza Nzambe, alleluia. Na Kinshasa, na, na Afrique, partout, na bamboka misusu ya pasi, bana na yo baza na bopito, ba ordonnance ebimi, bakisi eza te, Nzambe sala miracle, pesa kisi ya molimo, pesa kisi ya molimo, oza Nzambe, alleluia, le roi des rois, oza mokonzi, mokonzi ya kokamwa, alleluia, oza Nzambe, alleluia. Wana tokokende ko adorer Nzambe na biso, toyebisa ye ete aza malamu mingi, ye oyo abandaki na biso ebandeli ya, ya prière oyo ya 15 heures ti akomi na biso na suka oyo, toyebisa ye ete mabo, nyonso tobondeli katikati na esika oyo azwa na ye lokumu, azwa lokumu mpo ete aza Nzambe oyo abongi na lokumu, ye nde moto apesaki biso makasi ya kobondela, mpe toza na kondima ete mabondeli na biso ye ayoki yango mpe ekokokisama yango, toke kopambola ye Tokumisa ye, to adorer, tobenge ye na ba kombo nionso, tobondeli. Oh Seigneur, Nkolo na bomoi, toye liboso na yo Papa, toye kokumisa monene na yo Nzambe mpuntulendo, Nzambe bakoko na biso. Oza Nzambe, oza na nguya koleka banguya nyonso Papa. Kumama, sanjolama, netolama na yo le roi des rois, sanjolama mokonzi na bakonzi Papa. Oza Nzambe mobateli malamu Papa, yo nde obateli biso na temps oyo ya prière oyo Papa, tobatelami na yo Nkolo. Tobatelami na yo Nzambe na nguya nyonso papa. Kumama na yo papa, obongi na lokumu papa. Zwa lokumu papa, oza Nzambe, Nzambe na nguya papa ezali yo kumama no papa netolama na mokeli na nyonso Nzambe na nguya papa tokumisi yo tonetolo papa tike toleka kosala papa kati na bana no papa o nkolo yo nde ozali Nzambe papa kumbama na papa nani akoki kosala lokola yo ozali kosala papa azali te nkolo akozalaka pete likolo na se azali te papa akozalaka pete obele yo Yesu Masiya mwana Nzambe na bomoi papa yo nde moto okoki kosala papa yo nde moto okoki kokangola papa yo nde moto okoki kobatela nkolo yo nde moto nzambe na bikamwa papa tike toleka kosala kati na bana no papa tokumisi yo tonetoli obongi na lokumu mpe na masanzoli papa kumbama na yo papa nzambe na bikamwa papa kumbama na yo papa mokeli na nyonso nzambe kumbama na yo nkolo eliki ya basantu papa kumbama na yo papa libanga na talo nkolo kumbama na yo nkolo Netolama sanjolama mokonzi na bakonzi sanjolama na yo papa totomboli yo likolo na nyonso oza nzambe oza nzambe okotikala nzambe kiti ya bokonzi ebongi na yo papa oza nzambe oza incomparable topamboli yo tokumisi yo tonetoli yo papa kumama na seigneur mpe libela na libela papa mokeli na nyonso nzambe na nguya papa nzambe oyo azongaka nsima te nkolo nzambe oyo totutelaka tolo papa nzambe tosalelaka fiere nkolo ezali yo papa Seigneur nabengaka yo elonga na nga papa mpo ete olongisaka nga etumba nyonso ya butu mpe na moi nkolo nabengaka yo makasi na nga mpo ete opesaka nga makasi ye ntango nyonso papa ntango nalembaka yo opesaka nga makasi yango nabengaka yo makasi oza nzambe mokonzi ya bomoi na nga Azali te. Azali te. Azali te. Oyo azali ngai na yo. Azali te. Azali te. Azali te. Azali te. Oyo aleki na yo. Azali te. Yo nde Nzambe na nguya azali te. Yo nde Nzambe malamu azali te. Azali te. Azali te. Azali te. Oyo na yo azali te. Azali te. Azali te. Azali te. Oyo azali na yo azali te. Yo nde abikisaka azali te. Ani abikisaka azali te. Ezali te. Azali te. Azali te. Akokani na yo azali te. Azali te. Azali te. Azali te. Oyo akokani na yo azali te. Soki tokoyokana na solo. Alleluia, tokomona nkembo na Yawe. Soki tokolingana ya solo. Alleluia, tokomona nkembo na Yawe. Ya solo nkembo. Ah, nkembo, nkembo, ah, nkembo. Alleluia, tokomona nkembo na Yawe. Nkembo, nkembo. Ah, nkembo, nkembo, ah, nkembo. Tokomona nkembo na Yawe. Soki tokolobana ya solo. Alleluia, tokomona nkembo na Yawe. Soki tokolobana ya solo. Alleluia, tokomona nkembo na Yawe. Nkembo, nkembo, ah, nkembo, ah, nkembo. Tokomona nkembo na Yawe. Nkembo, nkembo, ah, Aleluya, aleluya. Yesu aza malamu atonda bolingo. Amen. Yesu aza malamu atonda bolingo. Atonda na nguya. Aza malamu. Molimo Santu aza malamu. Molimo Santu asalaka nyonso mpo na biso. Ye nde azopesa biso basija kobondela nango. Ye nde azopesa biso makasi oyo toza nango. Yango wana tokomi na biso na suka ya prière na biso na koyeba na koclotire prière oyo. Alleluia. Na kombo na bino misato ya bule, Papa, Mwana, Molimo Santu, Nkolo na bomoi, tala nga mwana na ye liboso na yo, nazobondela Seigneur, tala biso nyonso ekipe mobimba oyo tozalaki na prière, tobondeli na prière oyo ya 15 heures papa, tobondeli papa, tomipetolaki liboso na yo papa, tokomprenaki, tocomprendre ete tokoki koya te salite liboso na yo, yango tomipetolaki, ata soki salite moko moke ezalaki, ata soki robe na biso ya moke ebebaki Seigneur, yango wana tomipetolaki, toye liboso na yo papa, toyebi toyambaki biso mpe tobondeli mpona basije ya bandeko nyonso mpe mboka na biso Congo. Nkolo yo oleka na yo na kosala mpe bana na yo nyonso baza na mokili mobimba papa, topesi bango na maboko na yo Nkolo Nzambe na lola, Nzambe bikamwa papa, tosengi yo merci mpo ete toyebi ete mabondeli oyo oyoki yango papa. Yango wana Nkolo na matisi mabondeli oyo epai na yo papa, yamba yango lokola parfum de bon odeur Seigneur. Video oyo moto nyonso akotala yango papa azwa lobiko mpe bato nyonso akobondela mpo na bango babika Seigneur. Emema ba guérison miracle video oyo papa, na telemeli oyo nyonso ekoki koya kodéranger video oyo, oyo nyonso bato mabe bakoki kozwa video mpo na kotravailler na kosala yango mabe, ezala nul et sans effet na kombo na Yesu Masiya. Ete video oyo ezala protégé na makila na yo papa, nguya na yo Molimo Santu, le ndeko moko na moko azoyoka makambo oyo ba prière oyo papa, atondisama na nguya Molimo Santu, lolenge oyo otondisi biso na esika oyo na nguya Molimo Santu. Topamboli oyo, tokumisi oyo, tonetoli okolo oyo, tosengi mabe elimbisi, oyo tosengi malamu papa ekokisama nde ezali mokano na oyo, mpe tosengi te papa kokisela biso mpo ete oza Nzambe okokiselaka biso, oyebi mposa motema na biso papa. Tobondeli bongo na kombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu, tolobi amen, amen, amen. Tobete Nzambe na biso maboko, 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 maboko. Alleluia, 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 amen, amen, amen. Wana moko na moko esika azali afongola Bible na ye, abandi kotanga nguba, bapsaume na biso ya nguba. Bandeko oyo boyebi yango te, mpona baoyo bozoyeba yango te, napesaki yango deja, mais napesa lisusu siko. Bandeko, oyo naopesa ezali psaume oyo tozobenga nguba. Eza lokola bapsaume ya komibatela. Yango nazokotanga yango, ozwa bic na feuille, okoma yango. Eza psaume 2, psaume 3, 7, 11, 17, 28, 35, 52, 54, 55, 56, 57, 59. Nete so naoloba mbangu na bandeli. Eza psaume 2, 3, 7, 11, 17, 28, 59, 20, après 28, 50, après 28, 35, 52, 54, 55, 56, 57, 59, 79, de 60, 79, 83, 82, 58, 64, 94, donc 80, 94, 100, 149, pardon, 109, 109, 140, 129, 110, 191, 110, après 91, 91, ouais. Bandeko, soki obondeli na bapsaume oyo, soki okomi na suka, fo kobondelaka Nzambe oyo nabondi, fo kosenga Nzambe oyo obondeli mabe alimbisa yo, mpo eza na bapsaume mosusu andeti 109. Psaume 109 eza ma psaume moko makasi mingi. So ozobondela nango, vraiment bato oyo basalaka yo mabe. na bana na bango na bakoko na bango donc baza na problème sérieux. Donc yango wana biso toza wana mpo na yango te, biso tozobondela kaka Nzambe asunga bato wana babongola mpe mitema. Soki bana bango bademon eza yango problème te, soki bana bango bademon eza problème te. Yango wana Nzambe azala na moko na moko esika bozali bozogene. Toza na barevelation ba mosusu Nzambe azopesa, topesa yango kaka soit na suka, topesa yango na suka na mokolo ya suka oyo eza vendredi je crois, bozwa yango samedi, bozwa yango samedi. Makambo oyo Nzambe azotalisa bokozwa yango samedi. Tolingi mpenza kosangisa sangisa yango nanu na, na, na bapriere te. Yango wana Nzambe azala na moko na moko na moko esika bozali. Kimia na nkombo na Yesu Masiya ezala na bino. Amen.